Grâce Mbizi la Eh, awa te awa ya papa yo moni mopite na nzoto na ngai yo namoni yo wana posa Sarah Patokika, ça a été le clip encore. Ça a été le clip vraiment. Bozongo, franchement, Bibla, que Transafrica. Bozwa oyo. Bozwa eloko na bomona te. Oyo eza terroriste te. Na balola makasi. Deboul, tikanga kimia, Deboul. Makasi. Oh, kotrabela baraper bozalaka boye bino tu baraper tu bozalaka boye nga naosala video na ngai obenga Grâce Mbisi nasala nini? Ya tosisi deja baclip deja amela kosikaka nga filme yo Deboule mama nini? Akosa mpe atoki na mapoti nyonso moko moko ya biso eza ye moko ya mwasi. Yo soki oza pede ya pede te. Te, koko moko ya mwasi. Deboula na mwasi. Koko moko ya mwasi. Tikanga milimo bakoko wana yo mpe to wana poto olingi bakoko yo moto yango ya moke boye. Ozalaka no mwasi kitoko nabe ozalaka boyi mpo nini? Ozalaka boyi mpo nini? Zela nani mwinda papa ingénieur. Zela une seconde ka une seconde na bien. Oyebi tilapia? Nayebi tilapia te. Nayebi kaka garçon moko ya mokusa me na ebele musicien moko ayemba na Kofi Kobetox. Ayemba nzembo tilapia atonga 7 Te, atonga immeuble te. Toilette moko kaka. 75 chambre, toilette moko ya nsima ndako epo atonga salle de bain na Ye ndako. abotaka bana wana na diamba. Hein? Abotaka bana wana se Te, adiamba. ayebi nomba bana te. Ayebi nomba bana te. Te, ayebi te. Yambeleka. Yambeleka ndenge aza abotaka bana misala. Donc aza lokola butu donc aza lokola babenga yango nini, aza lokola nani nani? Ona na nzoto na nga te, lobaka tia monoko. Aza lokola kitunga epona kobe nzete. Wana tilapia. Eh, ye wana. Akoboma otali. Abomaka na famille na ye te, nga na famille na to abomaka te. Bitumba ye ya bitumba ndenge aza wana, ndenge aza na ayebi. Mesele chene na ofilme yo balingaka na biso lumière une minute. Donc tilapia asali tilapia. Tilapia aza Oyebi nzembo ne oyo nasina mesana nani lelo? Te, amesana nde na diamba. Bele news estar alingaka boye te mama. Fanda nayebi lipeka naposa kolonga eza te. Te, ngai na mobali tika baje wana pepesanga te. Ngai nzete ekotaka na kati ya makolo na ngai tika. Yo oyo okotaka misapi na ngai baja. Nakomaki lesbienne.